Ok, bonjour, bonsoir. Ça dépend na RO bokotala émission kitoko oyo oyo ngai Freddy Akimbe nayaka toujours na ba vérité na ngai. Nalingaka toujours tozala na transparence, toyeba ndenge nini tokoloba. Eh, de la nation, un bon tonton, l'homme invisible, immonable. Ça dit l'air nakendaka na côté kuna, namonaka na mingimingi na kati Pichu Mangaya, chéri ya pembe, Papi Gene, Chancel Mbemba, eh, Chancel Mbemba, le grand jogo, ndenge osantaki Platini Chipamba, Yannick Nzanga, Yannick Tantudi Weber, moninga ya Ange Akimbe, Julien Ergamel. Lelo naza awa na Bandal. Bandal awa ezali epai ya Fonde Masela. Fonde Masela, ngai sikoyo nalingaka mwa vérité moko boye, toyebaka mpe source yango. Nabandi badossier oyo sikoyo, toyebaka nani asala nani, nani awutaki wapi, lelo akóma nani, mpo histoire ya bongo ezalaka bien. Ve na nga Alain Ibanga, oyebi Héritier Mokende, nde nasepelaka mingi. Masala ngai Bescof Kabundi, Aristote Madiada, namonaki obalaki Fifi, la fille de chance oyo ya motema ya Kovola Bunja. Naza awa, nakutani lelo na frère Deno. Mais sikoyo, avant tozala na frère Deno, tokenda na Deno Star. Deno Star, soki bozo se rappeler bien, bomonaka ye confrère na nga Matika Songa, asolaka na ye baseli moko boye yango. Lelo su tozongi lisusu, tosola na ye. Natasha Bokima, merci na yo, na John Kasongo na Katanga, Herman Ampoyo, Herman Ampoyo de longue jambe, ndenge ezalaka bongo na Tracy Pro, la main magique, bienvenue Mulamba. Deno Star, ndenge Ça va, ça va par la grâce de Dieu. Na napesi Nzambe merci na opportunité apesi biso, mpe na salue bandeko nyonso oyo bazolanda biso à l'instant. Nzambe na nga pambola bino na nkombo na Yesu Kristo. Nasepeli mingi. Nzambe mpe asunga biso na oyo nyonso tokoloba. Molimo na Nzambe asunga biso na bavérité nyonso ekobima. Molimo na Nzambe asunga biso. Deno Star, bavérité lelo ifo ebima, parce que bato bazotala émission oyo bayebi ke Fredi Akimbe ayaka nde na bavérité mingimingi. Kote nanga ezalaka Juliano Ercamel, Caprice, 12e dan, bolingo bien, Sandino Mpende, bango ma balingaka vérité, surtout de la nation. Nalobaki na oke no te, il faut tobanda siko kodécortiquer, toyeba bahistoire. Deno Star, Wenge ebandaka ndenge nini? Mpo yo toyoka lisolo ke ozalaka premier chanteur na kati ya Wenge. Siko idée ya kobanda Wenge wana ebandaka na ndenge nini? Soki kozala ndenge nini, mwa mokuse? Nasepeli mpo ya ndako oyo toza, eza epai ya Didier Masela na Ndiba Boma. Donc awa na Ndiba Boma, nasepelaki mpenza émission yango ezala awa, mpo masolo ebandaka nde na Ndiba Boma awa. Mais ngai na Didier Masela totangaka na internat ya Mbanza Boma, hein, na internat ya Mbanza Boma, par Didier Masela. Na banda nayaki kose renseigner mpo tokende internat ya Mbanza Boma, bakomisaki nga kuna. Nayaki kose renseigner mpa ya Didier Masela concernant Mbanza Boma. Oh non, école moko bien, banini bien, barenseigner ngai sur yango. Nakutaka ye awa ntango na ye avant, lokola ye abandaki kotanga na Mbanza Boma, nga mpe nalingi nakota Mbanza Boma. Nakutaka ye awa liboso kuna na moninga na ye, hein, Wera Ngiama Makanda, hein, aprésente ngai, eh, Ngiama Makanda comme ami na ye d'enfance. Ah, nga mpe nayebisi ye nauti Kimwenza, bakomisi nga sikoyo na internat ya Mbanza Boma, na Mbanza na Kimwenza. Mpe nayebisi ye to tobanda, ah, bozobeta ndule, nga mpe nayembaka. Ah, yo mpe oyembaka, c'est bien. Na Mbanza Boma kuna toza mpe na orchestre, orchestre ya école, hein? Orchestre école. Tala ndenge tose retrouvaka kuna na Mbanza Boma, tobandi kobeta na orchestre école ya Mbanza Boma. Y avait Alain Makaba mpe azalaka na Mbanza Boma, pauvre Blaise Kombo mpe azalaka na Mbanza Boma na baami. Sikoyo ntango toye na bavacances. Wana nyonso tu Wenge ebandi nano te? Nano te, nano te, wana ebandi nano te. Sikoyo ntango toye na bavacances, c'était Didier Masela. Ah, likanisi wana ya kosala Wenge na ba 81, 1981, azwaki likanisi ya kosala nini, mais ezalaki na nkombo ya Wenge te. Tobandi oyemba barépertoire oyo ya Mbanza Boma, do banzembo ya Mbanza Boma na bandeko, tobandaka moke moke. Mais tozwa na mwa pause. Soki neti tolobi tosala neti ke nzembo boyembaka wana na Mbanza Mboma wana, okoyembako mpe moke? Hein? Oyembako mpe moke? Ah, banzembo ya Mbanza Boma, ah, en tout cas ça fait longtemps, esali mpenza longtemps. Eza nzembo moko ya Didier Masela tobanda koyemba: yolongoli ngai posa na motema, yolongoli ngai posa ya kolinga papa, yebisa ngai soki natika kolela, yebisa ngai soki nazala sur. Esika Didier Masela azali azoyoka, ezalaka nzembo na ye. Mpe nzembo mosusu oyo ntango tozoyemba wana na bafaible commencement, tokobenga yango bafaible commencement, nini, liboso ya kosala likambo talaka mpe na nsima, mama na bana yo. Donc j'oublie, esali mikolo, tala ba esali mpenza mikolo, banzembo ezalaka ebele. Wana vraiment tocomprendre. Après wana, boye kini bocontinue mouvement? Ntango toye Kisasa, c'était Didier Masela. Tobandi kogratter baguitare ensemble. Donc pendant les vacances, ezalaki mpenza na bavacances, soki tokutani tozogratter baguitare, banini. Ale mpe bato ezali koattirer. Eloko esalaki biso, soki tosangani na tunnel, liboso tobandaki awa, tokoti na tunnel oyo ya nini kuna, soki tobandi ko bato eza koattirer bato. Mpe ndenge JB mpe azalaka attiré ndenge wana. Wana déjà JB asa ye? Nano JB aye te, ye mpe nano ayaka te. Na 81 tozalaki nano ngai, Wera, Wera, Aimé Bwanga, Ani Bopanzu, na bafaible commencement wana. JB mpe azalaka attiré, ye abandaki koya na Ndiba Boma. Mama na bango, mama na ye avandaka na Ndiba Boma. Ye de temps en temps soki aye, aye mpe comme par hasard, ndenge bato baye na foule wana, baye kotala orchestre, ye mpe ayaka ndenge wana. Tala kokɔta na ye, ezalaka topesaka ndeko moko ainterpréter. Tobanda kosala bo moni Wenge ntango ebandaki, tobandaki mpe na bainterprétation, kointerpréter banzembo ya baVictoria, ya banini, tellement ami moko, ndeko ya Wera, Mashiro, abandaka abandaka kosala mpe chant. Lokola tobanda kopréparer nzembo ya Victor Eleso, Satana yo moto libanga, matoi mayo mangongi, Yesu soki mokili moza mwa bino, limwisa Satana ose. Mashiro azokoka komata te. Soki ekomi na partie wana, azokoka te. Soki bayoka kaka na foule moto moko, hein? Paf, ye Satana yo moto, c'était JB Mpiana. Oh, Zingzong atali, c'était nani, Zingzong le guitariste. Ah, nani abwaki voix oyo? Eza par hasard ou bien nini? Bandela lisusu, paf, exact. Tala kokota na JB Mpiana, moto amemaki ye Jean Belis, hein, Jean Belis Mobutu, oyo mpe ayaki na nkombo ya Wenge, hein. Omoni Wenge, nkombo tobandaki koluka bakombo ebele. Ah non, totia yango boye boye, totia nkombo boye, totia line sa. Mais moto apesaka idéologie ya nkombo ya Wenge, Jean Belis. Ah, lokola toza na Ndiba Boma, toza na équipe ya football ekombo nango Wenge, pourquoi pas totia mpe orchestre Wenge? Ah, toadopter yango, hein. Didier Masela adopte mpe nkombo wana. Tala place nkombo ya Wenge, Jean Belis, nazosaluer esika azali. Nzoto eza mwa bokono mpe kouta awa nauti kosala libondeli mpo na ye, kotika ye kaka na maboko ya Nzambe. Nkolo asunga ye, apesa ye kaka makasi. Toyebi ete na Nzambe nyonso ekosimba. En tout cas nga mpe nalekaki wana, namonaki oyo nyonso to ayebi aza fruit ya Wenge, c'est-à-dire oyo aleka vraiment na Wenge, oyo abeta na Wenge, oyo asepela na Wenge. Tokoloba neti moto oyo apesaka nkombo ya orchestre oyo lelo ezosala badégâts, esala bamakambo ebele, ebuti bana ebele, moto wana lelo aza malade. Aza sérieusement malade. En tout cas, apport na bino, faut bo bosolola po nayebi ke frère Deno akopesa numéro na ye, mais oyo azwa frère Deno te, bobengi kaka na numéro eza pembeni wana. Bobengi Fredi Akimbe. En tout cas, na moyen nazwa ye eza te, po aza vraiment malade, malade, malade. Frère Deno, JB aye, bozwi JB, arrivé sikoyo ya Blaise Bula ezalaka ndeni? Blaise Bula, bon, JB ayaki, après Blaise Bula, tozalaka, bazalaka na club moko, ezalaka bomoni na Wenge club moko, banda obenga yango Oui ça suffit. Baorganizaka mwa fête, hein, basalaka mwa fête. Na fête wana baponaka bato esengeli bakende kobeta na nini, hein, na nini wana. Baponaka ngai, JB, JB na bandeko mosusu ya nini. Place todécouvraka Blaise na à partir ya kuna, tosanganaka na drummer oyo ya Victor Eleso, Juju C. Tobetaka wana, Blaise ainterprétaka banzembo ya baVictoria banini. Tala place oyo tomonaka mpe ke apport na ye eza nini, ye mpe fo azala na nini, na Wenge, mpe baJB bazobisa biso, batangaka mpe na bango, aza mpe mona Bandal ya ye koya après, nsima ya baJB ya ye koya ndenge wana. Arrivé ya Adolphe Dominguez. Adolphe Dominguez, ye de temps en temps omoni parrain mpenza ya Wenge. Ntango oyo nazobeta masolo ya bafaible ko wana, nano bato bayebi ata Wenge te, bato mosusu lelo oyo Wenge nano eyebani mokili mobimba kaka na bana ya Bandala awa. Sikoyo ntango tozobeta, tozosala, tobanda kobeta liboso balever le rideau ya bazaiko ya banini banini. Mpe mokolo mosusu todesidaki totikala makambo ya balever le rideau, tobanda kobeta oyo ya biso moko. Pesaka bainvitation, bato bandaki koya, mais tobandaki koinvite bagrand à l'époque, grand oyo azalaka à l'époque wana, nani, Defao, hein, Defao ye nde azalaki grand, bazalaka bastar à l'époque, hein, na ntango wana bango bazalaki bastar na Langala, na nini, na Choc Star. Et il acceptait de, hein, ye andimaki. Vérité esu mutu, mutu amoni yango mabe. Merci na yo, Fatou Pakson, Matondo Gelor Ngandu, Natacha Bokima, Fabrice Pembele, BBM, mon ami personnel, Larissa Lokonga, Onja Kimbe, Sandrine Mupende, Elle Puissance, la patronne, Héritier Omokende. Nayebi ke samedi toza na déjà, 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 déjà na Kinshasa. Alain Banga, Alain Yannick Tantoudi Weber, Caprice 12e Dan, Bolingo bien makasi, Chancel Mbemba, Platini Chipamba, Platini Chipamba, merci beaucoup na yo, toujours, toujours nanga. Merci Sousouna de la nation, un bon tonton, l'homme invisible, immonable. Merci na yo Susu Papi Gene nde natala yo mingi mingi. Merci na yo Pichu Manga ya chéri ya pembe, Christian Pemba, vrai Joe Mosengo na Lyon, Sandrine Ndala, bon anniversaire na yo. Agnès Elese na place ozali, Divine Simba, Pat Sel, homme toujours, Dadi Misema, Stéphane Bonja, mon petit que j'aime beaucoup. En tout cas, Diogo, toujours préparé déjà, déjà. Mais pour te clôturer bien, pour te no, tozalaki na pasteur, to clôturer na prière. Pasteur, tout là comme ça, to clôturer. Clôturer. Éternel Dieu des armées, que ton nom soit glorifié. Topesi yo merci na bao nyonso balandi biso. Nzambe, oyo bayebi yo te, kutana na bango. Yo lobi moto moko akoki koya epai na yo te soki obengi ye te. Ndenge obengaki ngai, Kristo Mokonzi, o Dieu, benga mpe bayike oyo balandi biso. Seigneur éternel, o Dieu de gloire, merci Seigneur. Na loboko na yo eza mokuse te, loboko na yo eza molai partout dans le monde entier. Tu nous as dit: aller partout dans le monde et prêcher la bonne nouvelle à toute la création. Seigneur éternel, liloba na yo nde tosakoli, sango na yo nde tosakoli. Tika ete Molimo Mosantu na yo akoba mosala. Pambola émission oyo eyambi mosali na yo. Olobi ete esika bandeko oyo bayambi biso, bayambi yo, Kristo Mokonzi. Tika ete émission epambwama mpo eyambi yo moko, Kristo, o Dieu de gloire. Pambola, apesa bango nyonso elingi mitema na bango, kokisa bosenga na bango na nkombo na Yesu Kristo azali Mokonzi mpe Mobikisi. Tobondeli, amen. Amen.